Na nga mbote na bino, Nzambe apambola bino. Naza na lisolo moko awa na bana kokenda mosika te. Ndeko moko ya moluba atiaki mwasi zemi après akomi mokanda na ye mpe ya famille ya mwasi ke eza zemi na nga, naza koya na famille na nga date boye na 15 heures juste. Ezalaki eloko esengo. Malheureusement bandeko, esukaki na mawa. Moluba aza moluba. Bolanda lisolo. Mama ya mwana ya mwasi alandaka, bon, nakende yango boye. Mama ya mwana ya mwasi azali croyante ne de nouveau, avandi na poto awa, peut-être na France ou bien na Londres ou bien na Hollande ou bien Allemagne. Jour ekoki, ah, mama lokola ayebi ke mwana mobali aza koya, mwana papa akufa, me bokomaka mpe oncle. Alors mama abongisi babongo, atindi bilamba mpe ya kitoko, basapatu mpona mwana kolata, atindi biloko nyonso oyo malamu mama atindaki. Alors ekomi mokolo ya moluba, mobali ya moluba koya na famille na ye. Mwana mwasi mpe bakamarade ne baye, parce que bayebi ke ndenge azoya boye peut-être bakodeside ke tokenda mwasi. Bakamarade mpe baye, bote mpe elati nzoto. Famille ya mwasi, bato bautaka mosika, bato mpe bauti neti bakazangulu baye, parce que bazwaki lettre moko officielle. Balambi bamino lokola bango baluba bazalaka ebele, ntango mosusu biloko mosusu bakomema yango tona bebele. Bandeko, nde na bino bino ke nakoke mosika te, ifo natya yango kaka bref. 15 heures ebeti, famille mobali eye te. 16 heures ebeti, bakomi kaka te. 18 heures ebeti, molili ebandi okota na kini, baye kaka te. Babi te, peut-être baza nzela ya tobenga. Babengi, mobali akangi telefone. Siko mwasi banimero bapara na ye azali nango te. Mama abenga abi, ah papa, tokomi 18 heures mais na baye te, famille mobali na baye te. Mais bon, likambo te, bobenga so heure moko 20 heures. Bakamarade ya basi oyo bayaki ke mpo basepelisa ndeko na bango babandi kokende, parce que omoni na bafamille tosurveillaka toujours bana basi ke bana mibali. Et puis na mboka oyo ebebi ndenge wana, bana basi kozalaka libanda mingi yaka malamu te. Me mboka ntango ebebi te, ntango biso ozokola, mwana mwasi 18 heures kozala na libanda te, fo ozala na kati ya lopango. Et c'est comme ça tokolisi basero ya biso na bana ya quartier. Ah, bana bakamarade babandi kokende, bafamille oyo bazalaka mwa éloigné na batike babandi kokende, bapesi bango biloko bakolia, bale, babandi kokende. Ah, bamosusu mpe na mwa curiosité, mais mobali yango aza ekolo nini? Oyo moluba abi, bato badécourage, babi nga so nayebaki mobali ya moluba nde na ye te. Mosusu wana mpe, ah, nga mpe so nayebaki ya moluba na ye te. Mosusu abi, ah, nga otolandaka pasteur moko na poto kuna, ayebi baluba bien, à cause na ye nga nayebi moluba. Songo nayebaki mobali ya moluba. 22 heures bato bayovanda so libanda ya te na banzungu ya biloko na banini, bakotisa na ndako. Mwana mwasi avanda pa ya oncle, famille direct, nzala esili, moya kolia eza te. Famille direct Oyo mpenza ke bapire mpenza, mama leki, noko, kingandi, biloko evandi kaka wana. Calcule kini eza na pasi, mais bato baboyi kolia. 0 heure banso banotanda biloko na salon, baputa kolala, babandi kolobana te. Ndeko, tala motu ya libanda ndenge akotisi bato na péché, bato balali na morale ya mabe, bango na bango bazoloba na susu te. Mwana mwasi azwi tension, mama ne mpe awa na poto tension. Mama ne abenga abi pasteur, yo mpenza ko oyeba luba. Ntango alobaka bomona neti naza tribaliste, mais tribaliste te. Naloba na bino ndenge bato yango bayali. Tu te rends compte, vous vous rendez compte que baye te, bakomi mpe rien, babengi bango mpe bakangi telefone. Quelle sorte de gens oyo baza bato ya ndenge nini? Mama abengi mpe mwana ya mwasi, mwana ya mwasi akangi mpe telefone. Ngai mama tika ye lokola akangi telefone, me bengaka ye kaka, ekozala mama moko akofongola, yebisa ye ke yo moto obimisi bambongo na yo, esali yo mpasi te mpo aza mwana na yo. Topesa nyonso mpa ya Nzambe. Mwana mwasi na chambre azokoka kobima te, azokoka kotala famille na ye te. Akoloba nini mpa bakamarade na ye? Ndeko na nga, nyonso ozosala, Nzambe azomona yo, Satan mpe azomona yo. Yango mona bamosusu alali akufi, bamosusu mona abimi ake asala accident. Ndeko na nga, keba na oyo tokomaka, hein? Keba mpe na oyo ebimaka na monoko. La vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Jésus-Christ savait quand parler et quand se taire. Kowelaka kokoma te na WhatsApp, kowelaka kokoma mokanda te. Nombre 14 à 18. Les iniquités des parents affecteront les enfants. Oyo osali bana no oyo ozobomba kuna bakofuta yango. Fo kotangaka Bible. Obimisi mwana wana mwasi nani epai ya bakamarade na ye, bamama ya quartier, bapapa ya quartier. Obimisi ye nani epai ya mama na ye moko. Obimisi ye nani epai ya oncle na ye, epai ya fandaka oncle na ye. Mpona oncle to amona yango rien, mpo aza nani, mwana ya petite sœur na ye. Mais mwana azomona oncle amoninga ndenge nini. Nayebisi mama tindile malobonga, nalobi mwasi akoma deja na bazemi ya ba 3 mois, tindela ye maloba oyo nga nalobi, amipesa makasi na susi te, ekoya kokoze avortement. Me topesa kaka na nyonso na Nzambe, ayebi. En tout cas batension bandaki komata na ndenge moko osakana te. Mama na abenga bango, papa naloti akufi. Nga bi non non, tolobela abi wi namoni na butu. Nga bi totya na mabondeli parce que mwana aza suye te. Nzambe asalaka aboti na bacondition moko ya malamu. Mama azobenga pese mikolo nyonso kaka mama azobota bien, akobota bien nayebisi yo. Tala yo mobali oye kopesa na mama ya bato tension na mwana mpe kuna tension, mwana ya mwasi mama na ye aza ne place moko te, oye kotya mobulu na famille, bato mosusu babandi kokonsele so mwana mwasi te, mobali yango soki babandi kokonsele azalaki ne voyou te, babandi komona voyou. Koma bokomi lettre tozoya na 15 heures, bino bokomi yango sans ke baforce bino to basala soki nini, boye na bino mpe te, bozomona yango normal. Ntango bapara na ntango bapara na biso bapara surtout oyo ya bango, oza mokongo okobala mokongo, oza moluba okobala moluba, oza mombala obala mombala to moyanzi, kobima te bala kuna, parce que boyebani nde bacaractère. Lelo yo oke okobala pai boye, boyebani nde bien te, okobala ekolo moko bazalaka na impoli ya baparent, ça c'est l'impolitesse, baza korespecte me baparent te, okobala na ekolo wana. Emawa 2 ans et demi mwana asi akoma kotambola, asi akoma koloba mama koko naye wabenga bi papa akoma kolia fufu deja, akoma kotambola tosaka bi nzambe kwalo zolo lokola biso tozwi koko na biso mpo na biso esengo yango wana. 2 ans et demi après, mobali atindi ndeko na ye ya mwasi abenga mwasi mpo aloba na ye akende kolakisa bango mwana. Navandi boye, mama abenga pa pasteur abi oui, abi ah motema ebebi ngai eza na kimia. Mobali wana wa moluba abi atindi ndeko na ye ya mwasi abenga mwana akende kolakisa bango koko yango na mwana abenga tosala nini na bine mama wana fo tuna chef de famille wana eza mpona pasteur te, toza na pai tokotaka, toza mpe na balimite wana, tuna chef de famille bosala nini. Mais eloko moko ngai naloba na yo kaka ke mwana wana soki abandi kopusa na yo koma mikolo, ntango bando oyokaka bato mosusu bazoloba ouais, eh, c'est mon père, o oh, papa na ngai, ye mpe akotuna un jour papa na ngai aza wapi. C'est ça le problème, il faut atuna papa na ngai aza wapi. Ngai nasila mona mwana mobali alingi oboma mama na ye mpo kaka mama na ye alakisa ye epai papa yali. 2 ans et demi après, ata te zwa nido mpona mwana eh, zwa oyo soki mwasi aboti sika kama ba problème ezalaka ya kolia ya pasi ya nzoto ya nini, rien, mais oza en vie. Nabi mama kitsa motema, kitsa motema, c'est ça la vie. Ntango oza na mwana Nzambe obanda ozala baproblème ebele, ntango mosusu bazoluka eloko moko basala mpa na yo, batela monoko mama, batela mpenza monoko, yebisa mpe mwana abatela monoko, mais alanda oyo chef de famille akoloba. Soki akoloba akende kolakisa mwana, tokoloba eloko mosusu te. Soki bakoloba ne mpe ke akende te, tokoloba likambo mosusu te. Mais ngai eloko kaka nalobi na yo, na certain âge mwana wana akotuna papa aza wapi. Ye mpe un jour aluka famille na yo ba non, biso ekotala mwana, bokobengana bango te. Eza likambo makila, bokobengana bango te. Mais mwana oyo tu bazosala, mwana ayebi yango te. Ntango balakisi papa na ye un jour, akolinga papa na ye. Mais oyo bosubir, ayebi yango mpe te, bokoloba na mpe yango mpe te. Tokoservir ye na rien. Ata kutu yo oyebi ke mama ya mwana aza na poto, ako aider mwana ye. Ata kutu yo oyebi ke oza na ba possibilité to, to, to famille, mais bango kuna basengaki yo mbongo te, lokola bokomaki lettre, fo bokende. Baoblige bino te ke bokende na mwasi, mais bokende bamona yo, bamona yo tata ya mwana. Cela veut dire ke ntango mwasi mpe akobota, bakobenga yo, yo mpe oyo akoassiste, oyo akotala mwasi, otala mpe mwana yo. Mabe eza wapi? 2 ans et demi abenga na telefone te, mais baza na bango mpe mosika mpenza, mosika mpenza te, telefone te, abenga te. Mais soki atindaki nani aye komona mwana azotambola, azokima mbangu, mwana oyekola bo oyo olekisaka mwana. Biso bapasi tomonaka mpasi ya yango wana. Soki omoni moto azofinga mosali na Nzambe, pekisa ye, obie yo longwa na yo, tika ye, tikela ye charge wana. Toza makambo ebele, toza na bana mosusu omona azotanga bien te, mama na bayebisaka papa nga mwana azo néglige classe ya ah bon, loba ndenge nazoya. Ntango nake nakuti nga be yoka, fongola matoi. La femme a des, a, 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 a des chances dans sa vie. Si elle ne réussit pas à ses études, mobali moko akoya, ye asali bote, abali ye, vine mpe bongi, abali mpe moto ya mbongo. Mais toi, okolia na motoki oyo ya yo moko, okolia na motoki ya yo. Soki ozala mpe mayele pe te, ozwa mwasi ya kitoko pe te. Est-ce que cela va te plaire un jour omona moninga no aza docteur, yo osalaka ménage, ekoplaire yo? O te, lingaka ye. Naza mobali, nazoyebisa, olingaka ye. Soki oza mayele, obimi na classe, basi bana olandaka yo pampamba, mpo bango balandaka pa image ezola. Combien de bana, combien de bana bazwi diplôme mpo na nga, balelo baza na université? Combien? Benge mpenza nazo faire comprendre. Omoni mwasi ndenge aza wana, aza bachance mibale. Soki na classe esimbi te, aza kitoko, omona mobali abali mpe mobali mpe ya mbongo. Moto mosusu moto asali, asali makasi mpo ye abonga na ye, akei. Ngai basi ebele batanga te, mibali bakufa, batikela bango bahotel. Mais yo sikoyo mobali otangi te, reme ozala nani na vie? Kotanga mpo koma riche te, mais mpo ozala motu. Est-ce que nga bien kende ozwa kai na yo? Nabandi kobengaka ye, ça va, ça va, ça a l'air d'aller, ça l'air. Mwana akomaki neti mpenza ke achute, mais mwana azongi mpenza nga mosusu. Ntango bazopesa ye diplôme na ye ya bac, mama na abenga abi toke totala, tosepelisa mwana, parce que baza na papa sur place te. Toke, tokangisi bafoto, asepe. Nayebisaki yo nini? Qu'est-ce que je t'avais dit? Omoni sikoyo, tala sikoyo komi na université. Alors bana, nayebisi mama ndenge abimi, yo oza mwasi, mwana mobali akomi na age, ayokila yo, yo oza nani mpo ayokila yo? Ah, tika, il faut mobali. Et voilà. Donc toza, tomonaka mpasi na makambo ebele ebele oyo mosusu. Mission na biso yali koprêche, kolibere bacaptif na koguérir malade, mais tokɔtaka so na makambo ya famille oyo yali ke omoni pauvre. Combien de basi mwa afuta ndako yali te, baproblème eleki, impôt mpe kaka mbamba, mwana mwasi ayebi na ye te ke basengaka, bakomaka boye, bakoma. Combien de basi nakutani bango? Nabi yo oza na baniongo te, oza na baniongo, oza na banini te, oza na baniongo. Nini oyo impôt lobi ofofuta we, pesaka mikanda wana. Ntango apesaka na talinga bi oh mama. Tokosenga faveur moko ezala neti droit. Tokomi, nakomi pa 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 tia enveloppe ya mama kino tika. Pa atalaka banile baniongo nyonso. Ndenge nazoka nazoka danseuse moko ayaka wa alinga ko se suicider. Tala. Eza makambo na nga te, mais nakoti. Napesi lettre kende. Ntango kopesa yango assistance sociale abangi atindi yango na CAF. Ba débloquer ye mbongo, bafuti baniongo ya ndako. Lelo aza bien, ele danseuse na boko tanga kombo na ye. Kaka ye te, ebele. Donc tobimaka na makambo moko oyo soki otali bien eza na kati ya makambo ya Nzambe te. Non, eza toujours na makambo ya Nzambe. Eza na cadre ya amour. Donc lokola eza na cadre ya amour, eza toujours na makambo ya Nzambe. Alors sikoyo yo kovanda kuna bazofinga nga, yo mpe bonotia commentaire, yo epesi nga monaka. Yo ozoyoka kaka ko pasteur, mais est-ce que pasi nga nazomona yo oyebi yango? Est-ce que yo oyebi heure nga nalalaka? Tala neti dossier oyo nazoloba sikoyo ezalaka wana te, naza na badossier yango boni combien? Naza na papa mosusu awa, ye na mwasi ne bazoloba mbeto moko ya buza na mwasi na moluba makolo 6 na mbeto lede 4. Nayebisa ye bino kutu na koloba yango. Ah, mais nabosani na nga. Ye alobi papa loba topesa pe bato mayele. Balalaka bango mibale buza na mwasi ya moluba. 6 makolo na mbeto. Mais lokola nalobi oyo so na bino aloba su wana baba ah mais yo olingi baluba te. Nayebisi yo oyo nasaka ya baluba wana. Oyebi baluba babenga, oyebi bato babenga combien? Plus de 30. Donc nazala makambo moko plus de 10 oyo ya baluba na oyo nde bazobalanaka na ba problème na bango na ba oyo nde bazokufa. Naza nango. Mais nakoloba yango te. Nakosuka kaka na oyo ya oyo ya makolo 6. C'est grave hein? Alors bandeko bopesa na ba conseil hein? Bino mibali pe boyokaka hein? Soki ozwi mwana na biso to koko na biso, quel que soit le problème ebebi, mwana mobali abangaka likambo te. Zwa ba parents bokende bakoboma yo te. Baluka toujours solution. Mwana ya mwasi so akomi na zemi, bamisa ba problème te. Parce que koyamba mwa, de toute façon mwasi po akino bota eza eza miracle ya Nzambe. Eza facilité, ezaka facilité ke mwasi akobota. Yango wana biso ntango tozokola mwasi so akomi na zemi, so akomi na batelme wana, soki obima kobima susu te. Okomi kaka na ndako, aya, so obimi, ozongi na ndako, obimi, ozongi na ndako. Parce que ozoyeba te nini ekomela yo. Ozo kobondela kaka. Kobota eza blague te, eza eloko moko basakana nango te. C'est pour cela moment wana ezala famille tozala toujours na esengo ti mwana mwasi azongi kobota, bozwi koko, bozosepela. Nani yango akosepela te ntango bazobotela koko? Akosepela te eza nani? Ke kovandisa mpenza bambuta za bantu, ah, tina ba heure wana oyokisi mwana mwasi ya bato soni, tout ça. Po basi bayokaka toujours soni, ya biso mibali toyokaka soni te, c'est vrai. Mais basi mpo na bango na bango ezalaka malamu te. Nzambe apambola bino bandeko, à la prochaine occasion. Merci.